mpasi mpasi nzoto ozwaka mpe elongwaka soki ozwi eleki. Ah, nayebi te. Nga mpe na nazalaki na mobembo ya mosika, yo moko oyebi kuna na Bunia, na Bunia kuna ndenge na bandaki kosala makambo ebanda kosenga na matisa nanu ba bato oyo nakendaki na bango neti Trésor Mbambi amatelaki nzela ya Bunia. Akendaki mpoto ye. Azali ake États-Unis. Kasi kuna na biso na est kuna nzela États-Unis pamba pamba. Sa? Bongo Nadia Nzuzi amatelaki nzela nini? Oyo ndeko na bino Nadia Nzuzi akenda be na Bunia kuna. Kuna kutu na États-Unis asala pe nini na ye business, Africa business, Africa food business. Wana nini boutique? Eza mini alimentation. Bongo mwana oyo boti ye kuna? Ye oh, ye obusani prise. Oh mama na ye moto aba Congo awa. Ah, mwana eh, mwana mwana ye moke. Moto ama bandundu. Nde tango na ki nani? Kiki alini? Yo pe kanga monoko wangu. Kasi bwana mama bavanda kiki awo. Mutu ba papa. Yo jui ye nde tango ojo yaka mpe ojui. Tango na lungwe bunye nde na ye na jui ye nde na yawa. Nasala na ye ata deux semaines amesana mwa lingala après tokende bunye. Awa balobaka lingala tuba kikongo ve tuba lingala. Kasi yo ndina muzo tuba sana muwa ava mukwisaka na Kinshasa kima ke regnaka ke ti pana ma Marie beta fuamu donc me butuka na luku na kuyela kana alobi ti azoya Kinshasa bato bazoyebisa ye awa oke Kinshasa yo olingaka fufu kuna ti na ti wana bokoboma ye na ntongo ti na moi olei biloko oyo bilongi ya fufu elala olei biloko soko na mpokwa tozwi mwa ti mpo omeli olali wana mais Marie-Jeanne masolo wana ndenge bana yaya bazokoleka nga mpe kuna esalaki nga mpasi makasi komona ke bana ere nyonso balekaka balekaka eza bien te mais libala mpe eza kaka bana te libala ezalaka mwasi na mobali yango nalingaki nayeba yaya ndenge akendaka bongo asalaka combien de mois ye soki akei boye abe mbula ti donc ti atiki oyo ake mbula ya atiki ngai nayebi te to mpe bana yango bakufaka mpo na pression ya tata eza te okomona obesote makei nakotikala boye omona esopani obeya kosopa kasi pression ya tata eza te mwana soko na jo obeya awa moto oyo asungaka ngai abeya na vadi omona na ye wana oyo abota na mwasi na ye obe ye moto asungaka ngai nayebi te ndenge ya ndeko na bino kasi nasala nini nzambe moto apesaka bana mpe moto azwaka comme ça soki natie crédit okopesanga numero nde nabenga ye nasolola naye eza bien te likambo te kasi yo sikoyo amonaka te ye moko soki awumeli kuna omona mwana awa aleki mwana aleki soki aye ati lisusu ajongi boye mwana aleki donc azwako soso soki aye atie maki ake na ye mokolo yo obwaka obwaki na yo wana soni te quartier moko tala na tala ota na kokola te lo moko bayoka soki kulu nyonso na balabala nyonso yango te na ndako oboma papa nyonso akoli na ye kutu eloko malonga aza nango te boni boye ko kobuta badausi nabuta nani nabuta seseseko nabuta kukunkwendu nabuta wasabanga ya Patrick ya nabuta nani soni moko ya minata obiki elekela ngai baleke ba camarade na ngai Patricia Mokango oyo bazala na Allemagne oyeke ya Patrick akanga bana bango abota ba ba téléphone Patrick eza na nini oke okisa nonga la fille akisila Patrick anga alongwa kuna la fille akisila Patrick anga mandeko no bazoluba ntango minoko na yo kofuna mbanga te Patrick Dianzi ezali nani ntango bazoganga Patrick Dianzi Patrick Dianzi ezali nani balebi Patrick Mbuta sikoyo mpona nini lela nyonso namema ngambo epuis kuna bango beme maréchal mutu rouge Ah! Oto kuna maréchal mutu rouge Mbutu. Mbutu. Maréchal Mbutu c'est ça Wasabanga. Je suis un nom de fidélité. Un père un, un père un. Parti état. Mbutu c'est ça kudungwe. Mwana mama c'est mwana mama mama yem. Ozolungwa awa, ozolungwa awa. Nokende otiko pa mama butala. A supporter caprice wa na lembi yo. Zuba likosi wana ya papa tika ye soki soki toyoki susu nde wana oki otike me tika natika ye akontinue te akontinue su te nde balobi bayoki ya nde tokotela te kaka okotela nga okotela ka ye papa nakamata kombo ya mama napesi yo nayebi papa mpo nini okamata habitude nete mpo nini yake comme d'habitude olandi olandi nani. Bitwele nani okamati? Papa yo bamwana ozalaki boye te. Naza boye te. Nga mama bande osepela. Papa azalaka mpe. Sikoyo papa na ndenge mabe te. Soki totuni kaka likambo mama ezalaka lingala. Ata kutu soki mama akufa soki aza te. Mais même quand même bandeko ne faut bazala. Toyeba kite oyo bandeko ya mama ya biso boye boye. Soki okoki te tokopesa rapport kuna. Wana société famille ya mama. So olingi nasanga. Eh, yoka papa nde amata. So ozo sanga nini awa? Bandeko ya mama ne bakosumbila lipa. Eh, basomba mikati. Mama, olingani mpe. Kotanga kumba, kotanga kumba kuze te. Bana baza bandeko na nga, kotanga bakumba na bango te. Soki natomboki, kotia bakumba bandeko na nga kati te kuze. Kuza sa ndeko na nga, kuza sa ndeko na nga. Nayebisi yo, soki oyoki te, soki loba. Omoni ndeti yo oza ya na nga liboso. Okoloba na yo na osala eloko te. Moyen na meto mpe toi eza te. Yo ya papa na nga. Nafukami na osala su mabe te. Natasha! Natasha! Omoni obe nateka bapine na sosa. Obe nateka pine na sosa. Zelo omona. Yo okomona mobali azoteka pine. Na sosa. Ataka nini? So omona te ba rapport mosusu oyo awa ye moto abimisa yango. Namoni na mobali na sosa atekaka bapine, ateka basaye futi ye. Yo mobali ozoteka pine. Papa kamada ya minati mokoni otile nga nakende pa natindi yo moko ndenge moke chaque jour. Yo sukulu te. Muyobila sana. Bana suka bompesa modimba mosi bodimba mosi mo exabe dimba moke kana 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 nkidimba. Tila mekuma nani ya 12h kana 30. Disjoncteur nyonso ke ya kubwa na yo kati. Disjoncteur nyonso mebwa. Ebuye ebuye oyo ndako ya tata na yo. Bunange tata moko. Ngala ya tata na yo oyo lupango na ngai te lupango ya yaya. Oyo okangama kolia awa nini? Oyaki na banguba na mai na manioko. Soki omoni bongo tokisa nguba mai na manioko odi. Bete kusa na banguba na manioko na sana kusosa inki kima façon bete kalemba bate kinshasa sabo tulila betu mwa supa tomate. Mais katuka kuna basasaka kutokisa. Mais kusa ngeta supa tomate ve. Ah. Tentiri lokola moto alie vungu ne. Yo yo ozosaka na nga. Muta supa tomate tata. Muta supa tomate. Hein? Là. Oh, yo. Ah, Ingi. Oh. Yala. Oyo panzanga makila boye ndenge. Elikya na lamuka ya nango eke mai. Nata mpe elikya ezokende elikya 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 ti elikya ekei moto akangela ngo elikya aza te. Nini? Bobana Kinshasa ke vaka pida nyamona nkende. Mama Jean waza. Esika nakendaki kozwa mbongo kuna locataire balobi il faut kaka papa ye moko azala parce que baza na ba compte oyo basalaka. Nga moyen Wana nazwa nani mbongo. alobi locataire yango elikya? Bango balobi elikya te, elikya na ngai espoir. Ke ipone beke yesa na besoin fufu. Ngema sisi ya lafa. Mais mbongo nazwi te, non fufu. Ma Marie. Ma Marie Jeanne. Mbongo kuna nazwi na ngango te. Ozwi mbongo te? L'espoir s'est envolé. Balobi nini? Ba locataire balobi boye. Lava oui, tozo reconnaître oza mwana ya papa na bino. To reconnaître yo. Mais pona mbongo tozo reconnaître yo te. Tozo reconnaître kaka fille de loi ye moko po toza na ba compte tosalaka. Ngai te. Ngai te, mais bopesa ngai mbongo parce que bato baza na nzala, baza na besoin mbongo. Ça va, tout ça. Ah, ngai moko mpe baboyi? Tosala boye. Nga naza wana nazo représenter yaya. Telema yo lava tokei. Te ngai nalingaki boye. Lokola ngai moko naza mwasi ya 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 kolo pango. Ngai moko nakende kuna. Nakende kosenga bango mbongo ti yo olobi na bango te ete mama moto azali ngai. Toke na ngai. Balingi te, balobi faut Naleka papa ba ye video yo asala mwa poids. Yo asala mwa poids bekwe na na. Eh, poids ntango ya kokende te ye ta alaki te. Po akende na ye. Mpo bato oyo balekoli. Ngai moko mwana na ye ye yo ngai te. Mwasi mpe baya koboya te ngai. Ngai zwa mbongo ya video na te. Mwana na muyo apesa bo mwa boma. Nayaki makolo soki tokende transport ya nani? Mpo ngai nayaki makolo, tokoki soki Ya transport. lava. Meme kutu kaka makolo. Bokende mpe makolo te, kuna bokozwa mbongo te. Mwana desa betu sumba nguba betu dia nzela nzela. Kama noko noni Yo mpo tokende na bango. Yotika bango yo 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 tika. Yo yo mondo yo yo oza mokolo te. Oza mokolo. Yo koma be soko ovandi ntongo mama fufu. Soko omoni mutu eke etikali osombeli yango nini? Oyebi ntango nayi nakutani na efenema. Evenema bi efenema? Efenema du passé. Les sciences qui étudient les événements du passé. Wana tozotanga wana technologie. Histoire. Ozongeli kasi? Ntango tozalaka classe. Ntango tozotanga. Zoba numero 1. Yango ezali nini? Donc ye pene na classe eh, omoni bazoba nyonso matampi na biso numero 1 ye. Ngai na bando oyamba bango. Sikoyo wana biso toza biso likolo. Ngai na se. AL King pasteur Alf Kau. Bango na biso na 6e. AL King pasteur Alf Lukau oyo alamusi ebembe na Afrique du Sud. Na ba prophète Armand ya mama mignonne. Ba pasteur James MK bango na 4e. Wana maboko bank. Ted Tendai bakoti sikoyo ekole sika baza kosala tapage. Wana bango sika bazalaka na nsima na bino? Eh, na ba Rachel Futa. Wana to atangi wana ba cousin na nga. Kozalaka kotangaka na ba cousin na Eh, ngai mama akamataki asali bwi atinga na kalasi ya 6e akamati ba cousin na nga ati bango na Kolanda te. 7e Ye moto bandundu Ted Tendai maboko bank muluba. Bongo wana cousin na oyebi te nini kasi bandundu na kasai okamati kasai occidental okamati kasai oriental osangisi bakasai wana orientale occidentale me yo nalobi okamati osangisi na bandundu basali bacousin te oyebaka te ampa soko moto ajo oya nzela ya kasai akoleka bandundu te oyaka na kengi te oyaki na ikwiti ikwiti oyaki bandundu fili bandundu fili obima na po nini po lombo te soki tozali banani bacousin te Yo namonaka mokolo kobela liboma ezala mpena liboma ya bolumbu. Pani. Ça se voit? À qui? Atika nano makambo wana mpo Français na- balonga te azoba pe à qui? Bakati yo lobi ça se voit yo nga na tuni à qui? C'est comme brillant na bongisa basaki. Moi je voyage dans deux jours. Puisque basaki nyonso ya bamasango nyonso aussi nateki na libongo. Bongo saki mibale wana oyo olobaki te etikali mpo na bandeko ya mfumu roi Salomo sita luviluka bajaki bapesi Na mfumu roi Salomo. Eh. Ya mfumu roi Salomo bazwaki. Ya mfumu Sabata. Conseiller du chef. Ya mfumu Sabata eza ya honorable Christian Matata pe ezali. Eh. Jambo ntulu oyo ntango okojonga mpo lokola banzela bafungoli boye. Okelaka mosika eh? Yo yaka na Ozaka saki na moko ya mboka nini? muteke ya mpembe. Ozaka kuta mboka nini? Olobi? Equateur te. Tozalaki na Equateur. Point nini ozokende mosika nini? Confinement oyo ebomi biso oyebi ke ti ba ba confina Gombe même ebalema ekendaka susu te efandi esika moko. Eh, wana bokangamaki te. Na masuwa Bon bokangamaki. confinement bakangi Gombe ebale eleka. Ewana ezali kole manquer l'état. Bongo Etelema. ndenge nini bokangemi na jelo te? Ye sikoyo ibale mpo nini akoki kofungola mbanga te ayebisa puis leta ke ye azali ne indépendant. Bongo ebala aza moto. Za mokolo. Yango mpona napesa papa Wemba raison hein. Ebale ya Congo. Ah oui. Ezali lopango Ah oui. te. Ah oui. Kasi Ah. ezali nzela. Ah. Oy, te ayimba ibale wana okanisa ayimbelaka ibale na biso. Yimbela ibale wapi? Ne ibale Brazzaville. Eza moko te. Eza moko. Eza be moko. Ezaka moko te. Oh, ebale eza moko yo mpe lisusu. Sika tosali boye to nakanga biloko. Jeanne, sikoyo. Josimbaka ngai bongo mpo nini? Nasimbi yo te. Za mokolo te. Naza mwasi moto te. Ah, wana camarade ya mobali na yo. Nasimbi yo te nazolunga libusu mpo okalenga likolo nazotala televizio okalenga siko yango Nani televizio? Yo oza likolo ya televizio. Bo yo sikoyo nani? Telespectateur. Nani? Oyo balox nga kutu ko lelo pena balox akoboma nga aza aza omoni lokola bakumisaka ye nga pena na ye pena nga mo pena na ye balox aboma nga.